papa papa kokata kobelela moto na nzambe kitapona kosikisa misala ya satana moto itisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto itisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka loboko na yawe ezali ya kosembola mako ekolo epambolama mpe bayekongo bambo na nkembo na yawe sembola loboko tomona nguya na yoe katina ekolo na biso osala ya minene utayo mandala bato kokongisi nini mpona mboka topei na pasi ya etan pour tout yakato bandela elongola yoe yaka mokonzi yakato bandela motongo ekolo elongola yo tala tunkulu ya basomi ya kongo batelemi mpona koyamba lipambo likote epai na yo sembola loboko na ekolo olingi tomona embo na yo sembola loboko na ekolo olingi tomona embo sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya satana na mboka makilama yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya satana na mboka sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya satana na mboka makilama yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya satana na mboka moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka sembola loboko tomona elo tolingi komona elonga na yo na kombo na yesu toyembi elonga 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 moto moto na yo kitisa moto lokola belia na kongo yesu moto na yo ekisa ya satana na mboka yawe loboko na yo ya bokeseni na kombo ya yesu elonga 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 na yesu tobeleli moto kitisa moto na yo limosaba profeta bala kongo toyeba konzonzambe sembola loboko mombali ya bonzambe tokambola mboka elongo na yo tokonfese elonga elongo na yesu elonga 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 kitisa moto na mboka ya kongo tobeleli moto na mboka ya kongo loboko mombali esala bokeseni tokambola mboka elongo na yo elongo na yesu elonga eza elonga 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 toyembi elonga na yesu elongo na yo elonga ezali elonga elonga je le confesse elonga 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 elonga
mbote mingi bandeko na ngai ba congolais ba resistant partout bozali napesi bino mbote mingi natondi bino botondi lelo eza mokola yenga oyo mama Bena azalaka na bino tango nyonso na 21h30 heure na biso ya Afrika ngele 19h30 heure na bino kuna na Europe ya yambo na yo kopesa mbote mingi na ba collègue na ngai ya Radio TV Bosembo mama Moseka na pesi mbote mingi na libota no mobimba noko tongo etani mbote mingi na libota no mobimba papa Makengo mbote mingi na libota no mobimba papa Jérémy mbote mingi na libota no mobimba mbote mingi na docteur Aka na libota no mobimba mbote mingi na commandant wa Bosch na libota no mobimba mbote mingi na papa Lokombote na libota no mobimba mbote na bandeko nyonso bref na kati ya radio docteur Donini mbote mingi na libota no mobimba na yoko pesa mbote na ba congolais partout bozali bana mboka na pesi bino mbote na sengi nanu bino bolimbisi nazaki na mwa problème teme na kufelaki mobali yango bozako mona ngate ba dimanche eleki nyonso na kufelaki mobali na Congo mama Bena abundelaka mboka na kati ya solo mama Bena asalaka ba video mwana kufaki mwana zalaki awake Congo azwi malaria kufi na mona elungi na yete na mona ebembe na yete mobala awuti kukufa lisusu yako baswe awa na 2013 2014 2015 azongi mobala awuti kukufa lisusu kuna na moni yete ezaka mabongisi ya Nzambe mena akoki kokanga monoko te biso batotikali na mokili ya Nzambe to continue kobunda bitumba oyo poto bengana ba okipa na kati ya mboka na biso na yeko pesa mbote na ngai na ba congolais kuna na kati ya mboka mbote mingi bolanda ngai bino boza na occasion ya kolanda bino pe bokolanda bokabolaka pe lisolo pe na bandeko mosusu na pesi mbote na ngai na ba diaspora partout bozali na ba membre nyonso ya Pareko na yeko pesa liboso mbote mingi mokonzi na ngai papa Honoré Ngwanda za mboka Tumba président national na pesi mbote mingi na libota no mobimba mbote mingi na vice président Ndala Wanda na libota no mobimba mbote mingi na vice président Ebama na libota no mobimba mbote mingi la dame de fer mama Kandito Keke na libota no mobimba na pesi mbote na Jean-Jacques Bwangle na libota no mobimba mbote na Patrick Lokika mbote na ya Jove na libota no mobimba bref mbote na staff nyonso national mbote na comité nyonso Pareko tina base mbote mingi na pesi merci mingi na ba condoléances bo présentaki ngai vraiment bozalaki na ngai bolendisaki ngai mingi ya Jove bolendisaki ngai mingi bozalaki na ngai na tango nazalaki na pasi vraiment elakisi penza bomoko ya biso ba congolais soki biso nyonso ba congolais botozaka bomoko ndenge wana mbele tokangola mboka kala bandeko na ngai teme na biso ya lelo tozokoba kaka kokoba toza kokoba se kokoba bana mboka totelema telema yo otangi mwana Congo telema surtout bandeko boza na kati ya Congo ba mama toboti bana wana tovanda na bango esika moko bana wana bazotia bazem na bana basi baye kotikela biso babokilo kaka na ndako bana bazobota bakoko bazokola kaka na miso na biso tokovanda ndenge wana ti mokolo nini mama okotikela mwana na yo elembo nini ya monene na kati ya mboka histoire nini okobetela mwana na yo oyo nyonso eleka na mboka nyonso eza koleka mikolo na mboka bambula nyonso 20 ans oyo toza kobunda bitumba oyo ekoki kobombama te eza likambo fo yo ndenge ozoyeba makambo papa mama te yaka bana fo bayeba histoire ya mboka bana mboka naza kobelela butu moi tata mama bana jeunesse congolaise totelema mpona mboka na biso totelema mboka wana biso moko nde ifo to récupérer yango na maboko bokipa biso moko ba congolais ifo to récupérer mboka wana siko tozozela nini bandeko toza kozela nini tosangana tosala bomoko tolobi bobima na kati ya institution bolembaka pete bozobanga pete boza na souci bandeko na bino te boza na souci bato bazokufa na este kutu kuna guerre ezalaka nango tous les jours oyo toyokoyoka na kananga plus de 3 millions bakufi kuna plus de 3 millions badéplacé plus de 1 million na nda bakufi kuna mpe bazokontinue koboma bango lelo topesi biso nyonso tobosaneke na este guerre ezokontinue topesi mokongo na este
to focaliser kaka côté ya Kasai. Mais partout na Congo ezali ko boma kabila zo sasa ndeko sasa ko boma. To telema te mokolo nini to telema bandeko. Bato yo bazo sala na bato yo bazo boma biso. Mwana mboka vraiment okende ko yoka ka discours na ye akoloba na yo nini ndeko mwana. Akoloba na yo nini ya malunga. Bato ba yeko boma biso, ba yeko yiba biso, ba sasi ba mama na biso, ba sasi bana na biso, ba sasi ba tata na biso. Ba bomi mboka ko boma, ba yibi richesse ko yiba. Ti bana misala na bango ba Rwanda, ba komi pe na ba million. Ya solo bato ba yeko boto la biso mboka na miso makasi. Bana mboka. Bino bondima. Il faut to tomboka to silika. Il faut to tomboka to silika. Il faut to benga na bango. Congo eza ya biso. Congo eza ya bango te. Toko kende wapi? 70 millions d'habitants. Toko kende mboka ni. Toko kende exil wapi? Na makolo tike eza te. Mbongo eza te. Banzela nyonso kufa. Dollar ezo mata tse ko mata. Bazo sukisa biso ko sukisa. Na mokolo moko boni bazo kufa na kati ya Kinshasa. Bongo na ba province n'en parlons même pas. Bana mboka. Vanda na mokolo moko zwa 1 heure du temps zala penza na maîtrise zala concentré otala mboka oyangai ba Rwanda ba yeko occupé. Siko rôle nanga mokolo mboka ezanini. Rôle nanga ezanini. L'attaquant santo. Il faut se révolter, il faut kutomboka. Il faut pas silika, il faut to somboka bozo zela nini. Bozo ke nkolanda bato bazo distraire bitala. Wana bozo mona wana. Papa na ye papa wana kufa. Papa wana nyokoli biso. Papa wana nyokoli biso vina ye yango wana. Ya ko trahir mboka. Après yazozwa na ye ba miette na ye, yazozwa million na ye na bana na ye. Lelo mwana na ye wana kota na complicité. Mwana wana boma papa na ye. Bino bakoloba nanga ke yo za na ba preuve. Mais preuve yango na tiki bembe papa kofi lelo lobi ya jet abandi ko tambola partout. Abandi ko tambola partout. Yoko boma papa na poke ndo loka ki mokozo kozwango te. Okozwa te ndenge tenga makike papa na bino ko kozala jamais président na kati ya République démocratique du Congo. Na suite na bino nyonso bana. Na robanga yo te. Soki bandako nini yo okoti. Okomi siko ko sala o papa na yo sa ko sala. Papa ozo suka na nzela. Chilomba ko suka na nzela. Ozo distraire ba Congolais, mais ozo distraire 70 millions de Congolais te. Olobaki ville morte lundi mardi. Mwana nsema moni saki yo Mwana nsema kangisi yo munoko. Bana mboka to tede mapona mboka na biso. Bolanda Chilombo wana te distraction. Ba yoka naka nambe butu moi. Bazala kanaka nambe. Il faut ba ya kokosa bino. Akosi bina ke ko enrôler. Bino pe bolandi ye. Bana oyo ba melisa bino nini o? Domination nini batia bino bozoke ngo landa. Bana babosa na bango mwana ozokanisa lisuzu te vina yo. Avenir nanga eza nini? Nga natanga na suka. Classe na silisa te mbongo eza te. Papa asala kate. Mais nalanda kambula nyos ko landa bato wana. Ko landa bango mbula nyos. Sala bilan. Sala bilan ozozwa nini? Ozoke ngo yekola lukuta lisusu. Non, totelema bana mboka. Tolo bana bino élection ko zala te bino bozondi mila biso te pona nini. Akosi bina ke ko sala enrôlement. Décembre yango pembe na wati. Septembre, octobre, novembre, décembre dans 4 mois. L'élection nini ko sama na Congo. Et puis botika kombo wana élection ko bana tokolo bandenge nini. Élection kabila ye wana za kanambe wana yende azali mokonzi lelo na Congo apotola biso kita bokonzi. Bozo koka kulongola yete. Na élection de bokolongola ye. Mais ngana zo comprendre bino te. Est-ce que bozo raisonner te? Mwana ndeka ngonza mina kacha kicha ke bokonzi wana ayoki elengi ba miette ba uranium awa batindi liso bato kuna na Corée bakene ko négocier liso po ateka liso uranium mususu. Bino bokanise elengi wana mona mboka na biso boke na ye na élection Alexa Congolais. Oh malade nini bozoba nini oyo bozo raisonnement nini oyo vraiment. Soki nazolo ba bokande ezo sala ngai. O izama yelo pia bozoba Congolais. To bengana na bapaya. Boko kena ba élection bozo wela ngona nini. Opaya yo kwa mfagi mboka na biso. Ba poste nyosa te bande kone ba Rwandais. To kende na ba élection. To kende ko sala enrôlement. To kende ba élection. Bazo distraire bino. Ba élection ezate.
papa ngwanda loba mbula na mbula ateya moto aliboso agangi ti lelo nde ye le 23 janvier 2001 bokeba kaye loko wana akoti wana mwana ndeko wana aza mwana na biso te aza mwana papa Kabila te aza Rwandais aza mopaya ti nyonso azoloba tala basali bo tala balingi basala bo tala boye bokeba totali mina boye lelo bopesa raison merci mais tosangana kasi tosangana bozolanda lisusu groupe mosusu ezolanda bato lokuta wana tozali korekupere mboka wana nga na kotia tembe mpona nini eske tokozwa mboko bie tokozwa te tozozwa yango ezo droit na biso eza mboka na biso tozozwa yango tokolakisa force na kati ya mboka na biso mpo eza ya biso moko tolakisa puissance force tosilika tolata kande santu mpo eza mboka na biso ntango tokotomboka ndenge wana toyindi barwande tozokanga tozoboma bokomona miracle ya nzambe ayo kobakisela biso wana likolo nani azotia doute otia doute na nzambe oyo azopesa opema na bomoi epe bozobanga nzambe te mpo biso okomba na biso eza spirituel bozobanga nzambe te mboka pesa yo oke kongonzama kuna kotravaillaka kaka na kanambe na DGM kuna bakonzi kaka barwande bino bakongole bozolanda bango bokomi kosenga chef natekaki bana nzala bana mosusu lelo bake klase te na kati ya mboka na yo ozobenga mopaya chef ozokende fuka ya mopaya basango mosusu bazofuka ya mopaya mpona kopesa mboti nzambe agunza mipesa ndenge agunzamaka na kati ya église na croix liboso ya croix ya Jésus. Quelle comparaison non bana mboka totelema siko boyebi bino nyonso ke mboka na biso ezali occupé na barwandais bino nyonso boyebi ke kanambe azali rwandais bino nyonso boyebi ke bisegimana soki asolo akima soki akima te azali rwandais rugwiza kuna na douane azali rwandais robert akutu mino efundaka na monoko baza epele na bajanete wana me totelema tobenga na bango bozobanga nini totelema tobenga na bango bana mboka bato oyo bazotravaille na bato tala bato oyo baye koyiba biso mboka bato babomi biso koboma basasi biso kosasa bazwi papa amatelinga mama likolo bino bana bovanda botalaka bobetaka maboko bato banyokoli biso azwi yo mwana nanga mobali ate mwana nanga mwasi na se yo mwana mobali matila ndeko na yo ale sala muvuma ale bino batata na mama bobetaka maboko bato bakati biso makolo na makolo makoso bato bazotobola biso mutu bato bazokata biso mbeli na mongongo bana mboka congolais ya solo bato oyo bakongole oyo bayebi ke bato bazoboma biso bango bazokende koapuye bango bazokende kosangana na bango bazokende kosala mosala na bango bakoma bana misala barwandais bino bozana tina bato wana foto boma bango ifoto boma bango so tokomi boy pasa boy eza bango soki batikaki ko institution nyonso batiki basondoli barwandais Rwanda kobanga Rwanda kotika na kiti ya congolais te Rwanda kotika na kati ba institution ba congolais te bakokanga bisaka bakei toyebi ke bele bazokimisa basi na bango awa bazoya mais problème na biso eza nani mutu ya kanambe soki tokangi kanambe tokangi Jeannette Zoé tokangi bakolabo tobandi kokita na barugwiza wana totelema bana mboka totelema tozala bomoko tozala bomboko mboka ezali occupé yo nyangala kata nani soko bandi koloba ba bêtise ba biloko pamba loba pona mboka ezali occupé fongola mbanga na yo loba pona mboka ezali occupé totelema bana mboka totelema pona mboka na biso moko tokotelema yo zozela nani motamboka mosusa koya bazoseka biso bobenga na bato bazoya kokosa bino ko distraire bino otelema ko l'union fait la force yo obanda kala kokosa biso ebandaki na tata na yo ekomi lisusu yo bima tolingi tomona yo lisusu na mabele ya Congo te bobengani ye attendre la place nyonso na mwasi na ya rwandaise eloko nini bozo comprendre te mais aza na kati ya lingomba ya barwandais wana peuple pona nini boye tozobundela mboka tozobundela ekolo te ke nalanda moto oyo na parti na ye po aza ekolo moko na ngai kidiba distraction totale landa esika discours ya solo ezali
photo récupérer mboka na biso mama Congo photo benga na bapaya na kati ya mboka na biso eloko tozo senga yango wana eloko tokosala yango wana mikolo eza koya toza mosika te photo telema Congolais faut kosilika puissance ya population soki epimi eleki puissance minduki na bango wana kobanga munduki te toza na mboka na biso population ezali puissance oyo mutu moko akokaka ye te oyo ata armée moko ekokoka ye te ata baza 40,000 militaires Ougandais Rwandais Ougandais Tanzanie baza kuna na kati bakolonga biso te po cause na biso eza juste ezali mboka na biso bana mboka to telema komona la boche na pese maloba et anga noko donc noko tongo etani na koti na pese maloba bonsoir bon donc merci mingi da posongi na yo mama na biso pena eza vraiment pasi wana ekomela ki biso nyonso tolobaki yango tobanaki kopesa yo makasi mikolo nyonso na kati ya radio puis tosololaki ndenge kaka tosololaka vraiment nzambe abatela yo et puis famille ezala malamu nakobana kopesa nako mbote mingi na yo moko mama pena na libota na mobimba mbote mingi na mama na biso Mose Kalimbaya na libota mobimba mbote mingi na yananga salama na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama na biso Jene na libota mobimba Geneviève mbote mingi na mama na biso Pierrette na libota mobimba mbote mingi mama na biso Antoinette na libota mobimba mbote mingi na noko nanga Géry na libota mobimba mbote mingi na docteur Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na docteur Dodoni na libota mobimba mbote mingi na commandant Lwaboshi na libota mobimba mbote mingi président Makengo na libota mobimba mbote mingi na Eric Salongo na libota mobimba mbote mingi na docteur Dodoni na libota mobimba mbote mingi na Paka Mobali na libota mobimba mbote mingi na général major Bamwela na libota mobimba mbote mingi na prophète na biso Benoni na libota mobimba mbote mingi na mama Candido Keke na libota mobimba mbote mingi na mama Ngbanda na bana esika bazali na libota mobimba mbote mingi na kulutu na biso Honore Ngwanda tomoni ke tozaki na esengo mingi lobi na sepelaki mama Mose kasaki émission moko ya sai émission ya esengo na ndenge enfin moke malembe tokomi kokutana po tosolola vraiment ba conclave ezalaka po bato malgré ba divergence boyokani te kokengelaka moninga mais à la fin toza na objectif moko objectif ni koloba d'abord situation na biso ezali situation na biso ezali toza na kati ya occupation rwandaise donc moto nyonso andimi ke Congo eza na occupation biso tokopesa ye maboko papa na biso kulutu na biso ne mona semi alobaki yango le Congo au Congolais le Rwanda au Rwandais izamba la liboso tomoni na Kinshasa bato wana bacha ba pancarte wana quelle que soit la position na yazaka nango avant ou après ce nini mais le fait kaka tozali ke tomoni bana wana babibi tomoni bana wana ata babomi bango 37 40 50 100 tozomona na mboka bengi Venezuela bazobima tous les jours mais à la fin quel que soit ba bombe poza nango quel que soit ba munitions poza nango population peuple mutaza souverain peuple aleki mandoki nyonso oyo tomoni ke bato mosusu bazoloba bomoni na Afrique du Sud Zuma tikali mais Zuma tikali kuna po na Afrique du Sud au moins bakomi kokota na eloko babengi yango population bakomi kokoba po baélu na bango bakota kuna même bazala ANC mais bazosala kaka bazo muke Zuma azosanga bato mokolo mosusu ke bakosala mosusu Zuma kolongwa et puis Zuma aza éternel te donc ya biso na makambo ya population ya Zuma eza ndenge mote na pa Zuma ba opposant na bango bazokoloba na bango bazokoswana ya biso kutu ba opposant na biso okoba bazali banani bakomi baza ba lisanga bonkanga baza ba moto yo baluaka batoma luaka tala lelo yo na pasi yo baza na Kinshasa ye wana luaka lobio bali alisusu mbisi yo babengi tilapia te po tilapia ekomi mbisi moko eza na virus moko et puis bino mo bomona ki masolo mbisi wana babenga tilapia oyo utaka place ba Thaïlande ba pays wana ba Asie wana ezali ba mbisi moko ba lesaka bango ba nyei ba bloke belé donc
et ils ont un virus moko bo ils ont pesa bat maladie na Congo balobi que non boli asusumbisi wana te o ezali bosamboli eza somo ke mboka oyo ya biso ba mbisi na biso moko ba congolais ba mbisi na biso moko ba mbenga ba mbisi na biso ba mungusu ezo kokufa na vieillesse na mboka congolais avandi na ye soki baninga babimi ba sala manifestation ye congolais mosala na ye kozwa kaka telefone na ye akangaka ba photo ou bien avandi na ye likolo ya building na bango na deuxième étage azotala baninga baza ko manifester yango moni problème toza nango eza problème ya kobimisa bato wana nyonso babima libanda po tobenga na bato wana biso nyonso tu moto oyo Chilombo azosala politique ya papa na ye Chilombo aza na ye opposante Chilombo atambulaka na mwasi na ye wana Denise Nyakero rwandaise akoma kotambusa ye partout na masolo na bango balobi o papa na bango fazonga lelo oyo kaka na pokwa touti kozwa abe mulumba oyo asango alobi non bato balobi ke papa zonga et tozwi nanu vraiment accord te donc ye mpe abe wana monsieur l'abe ye mpe bakangaki ye na Belgique bakangaki ye na France na maleta mbongo bakangaka ye bafrançais babotolaka ye bambongo mpo soko olekisi montant ya 7000 euros soko eleki okofuta bataxe mpona mbongo donc afutaki bataxe batuni ye me mbongo ozwi wapi obi ono mbongo bapesaki nga mpona kende kopesa moto mpona makambo ya matanga donc Chilombo na famille mobimba tina abe wana mulumba leki ya suka ya papa na biso Tshisekedi mulumba na bango nyonso tu baza kolia na ebembe baza kodiembela na ebembe ekosala bango mpe esengo te ebembe ezonga mpo mbongo bazwaka ezouta siko mikolo oyo na ebembe Chilombo akomi na mabundi wana akomi kovanda na limete koyamba ambassadeur ya États-Unis ambassadeur ya Zimbabwe ambassadeur ya Angleterre donc rolo papa na zaki ya kozwe yango wa babimisi bato le 8 le 9 bakati elan ya ne mwana nsemi kokata elan bakati yango eloko moko malongo esalami te ayebisi bato ke sikoyo akosala meeting le 3 septembre bakosala meeting donc azosala kaka politique wana po soki ye Chilombo akamati mbanga na ete afongoli yango alobi ke mboka eza na kati ya opposition toza na kati ya occupation rwandaise ke ezala na armée toza na auditeur militaire ya armée ya Congo comme na général major Bivegete oyo azali rwandais toza na masunzo azali rwandais tutsi toza na batuti bango baza na ba rôle nyonso tu ya nini tala lelo na mboka babengi yango na mboka babengi Chisambo azaki vice gouverneur azaki gouverneur ya mboka Bukavu Chisambo a démissionné a démissionné akomi banommé ye directeur affaires de sécurité ya mwana ndeke ba remplacer Chisambo comme gouverneur ya Sud Kivu mutu moko comme ne Nyamugabo rwandais tuti akomi gouverneur ya ville ya Bukavu ozomona estikani tozokende et puis moto babengi na komba Ruberwa yende mutakomi kolobake ba jeune bobanga te bolanda ba politique extrême te bondima bandeko na bino nyonso tu po jeunesse bino nde bokosala na la paix ye Ruberwa ko kobeta bato masolo ya la paix ya wapi ozomona donc Nyamugabo akomi gouverneur asopesa ni na yakoma gouverneur ya Bukavu donc je na bango basaki ya kokabola mboka yango se monani ye akamati Chisambo atie représentant en matière de sécurité akomisi ye ya pona chef de l'état na place Pierre Lumbi oyo batindaka Pierre Lumbi aya na opposition ba encercler mwana babengi Chilombo lelo tomoni bautu kobimisa mwana mususu babengi Dokolo abandi soso baventure na ye o asali parti politique na ye comme nango Congo debout congolais no ça debout yela tango babengana batu na Kaemba tango bayibaka Kaemba tango bazokupamba ya azalaki wapi si ye aboti bana misa na mwana wana Isabelle dos Santos donc baje wana nyonso tu babuzoba wana nyonso tu yango tolingi te biso tolingi siko bato nyonso baye pona kosangana ba mama na biso Kasavubu, ba mama na biso te landu, bango nyonso tu baye donc faut solola po tokeni liboso pona kobeka na bato wana faut kosala opération babengi toyebi ndako bokotela bango na bandako tina Gombe moto nyonso bokomona bakingo milai bambino wa mbenga bokanga bango na maboko nazongisi yo maloba
Merci. Notongo etani pona kuzongisanga maloba. Ezali kaka bongo ndengo lobi opération etikali kaka opération ndako. Boza bana mboka bakinwa surtout na kata Kinshasa. Boyebi bakwe nyonsa kata Kinshasa. Bobongi ata kwe moko te. Boyebi mopaya soka kote na quartier boyeba kango. Vraiment na nzela okutani na moko azaye moko. Bo récupérer ye. Bo récupérer bo boma ye. Mais to yoka kape Rwanda akufi. Banana babomi ye. Toko comprendre kaka wana biso moko to sali ndenge wana. Bo banda ko boma ba Rwandais. Bo kutana na ye ata mwana Rwandais. Ezala mwana 10 à 20 ans za Rwandais. Bo récupérer ye. Bana mboka. Boza na kati ya kidiba te, boza na kati ya distraction te. Mboka eza deja na maboka ba Rwandais. Mboka esi ekei. Mais tozo luka to sangana. To loba biso nyonso le loba moko. Po toza bana mama moko, mama Congo. Vraiment, félicitations vraiment na bato bakendeki na conclave. Ezali ndenge wana, bomoko. Bino bao boza na retard, ozo zela nini. Kaka kolia mbonga ba kolabo. Yo moko kuma kolabo. Bo yangonge beti to sangana. Soki to sangani biso nyonso tozo loba liloba moko. Mboka wana eza kaka ya Ngwanda te. Mboka wana eza kaka Thérèse Landu te. Mboka wana eza kaka Josephine Kasavubu te. Mboka wana ezali kaka Mama Moseka te. Mboka wana ezali kaka Tongo Tani te. Mboka wana ezali kaka Mama Bena te. Mboka wana ezali ya biso ba Congolais. Eza mboka na biso. L'union fait la force. Botika diable wana Satan mabundi wana na ba distraction na ye. Biso tozala focaliser sika moko. To loba liloba moko. To soutenir. Bandeko baza na kati ya Congo. Bao baza na possibilité pe to bakiti. To sala, to se révolter. To récupérer mboka na biso mama Congo. To récupérer ango. Rwanda ya kotia nanu ko banga tango amoni bana mboka basiliki. Rwanda kotia ko banga. Meto bana nanu ko boma ba Rwanda bafanda na ba cité. Cité eza ba Congolais, eza ba Rwandais te, bozo tika bango ndenge nini. Ato tekila ke le pang, récupérer ye. Bana mboka. Ato tekila ke le pang. Boyebi ka vanda ka place Songolo. Boyebi ba lera kota, ba lera bimaka. Eza mboka na biso nyata ye, buka ye kingo. Tala ndenge ba bomi biso. Tala ndenge ba silisi biso. Tala ndenge ba zobu bati lelo na kananga tina ba este kuna. Tozo zela nini? Peuple congolais, zwa mayele. Koma mayele fongola miso. Fongola miso wala na makambo wana alimetete. Yo kanisa ata zo yamba ba ambassadeur wana. Ya kotina ina monde ba franc-maçon. Ata zo yamba bango. Akosuka na bango wapi? Akosuka na bango wapi? Azo sala ba démarche pour comme premier ministre en octobre awa. Mais ba Rwanda bazo lia yete. Aza wana peta msupu azo base bataye. Ata zo tamla na mwasine Rwandais po ba bandeko na ye ba mona beau frère. Azo suka pe yeso ka kebite 2017 na ye za pasi ba marche na wana lobaka ba marche wana bato lobaka janvier marche pacifique mboka ezali occupé makambo ya marche pacifique ekoki kozala te ekoki kosalama te tozo tomboka tozo silika soki machete na simbi soki nzete soki pau pona mboka na ngai na bamba Rwanda na likosha kwei ba machacha wana tolobaka bo tiati bo banda nana ta machacha ba ba koti na quartier na molanga kopa lo pompe yemba la moko tango pompe na misa te pompe kaka na maboko leta zo yoka mokosa biloko no sazaki na ngona nzote kwe o récupérer ye bana mboka toko tikela bino mboka ndenge ni tozo loba lokola tozo loba te ya solo to loba liloba mboko pays na biso Congo ezali occupé par ba Rwandais ba Burundais pe bazali bakota na kati na ba Tanzania il faut to bimisa nano ba okipa wana na kati ya mboka na biso po to bimisa bango to kosala ni fo to yokana to loba liloba moko to zala together ndenge ba Sud Africain ba lobaka to zala ensemble to zala bo moko lokola ba fourmi to silika ale to benga na bango to boma ba obo to kokuta na mboka me to kovanda ka boti mokolo nini Menzambe merci mingi balamuki mingi babandoko ya me yo ndeko zozela nini yo kuna zozela nini yo kuna ndengo zo soutenir limete wana ti tata wana ke ipe a son âme
ti mwana na ye akomi cela ne dit pas que mwana na soki tata wana azalaki politicien c'est que bana ye mpe baza bapoliticien jamais wana bazokosa bino biso te politique nini ye ayebi ye akotemela mama be na kati ya politique bozolanda ye bozolanda nini bandeko yaka tosangana to libere mboka na biso Congo yaka tosangana soko sali retard yeba ke tozo libere yango tozali ko libere mboka wana Congo bakala mingi te awa bino boza na gouvernement batata oyo bamiyibi batata 80 ans ba 70 ans 60 ans oko mokolo koko zongisa makanisi mate oko tala ndenge plezo azokufa te oko tala ndenge dollar ematite soso apamba il faut qu'on pèse 10 000 francs pour na soso kaka soko za na bana 7 na ndako nani akolia soso wana makolo kaka mibale mapapu pe mibale na mikongo mibale nani akolia bozo boma bandeko na bino pona kolanda ba Rwandais bokosaka ba Rwandais bo vanda bakosala bino eloko te bo vanda bozo yiba bozo banga nzambe te maduso zolo na bino ezotala likolo obi ezotala na se bino bandimaka tisengeda kokende bobima na kati ya institution bino kuna na palais du peuple biso peuple to votaki bino bobima na kati ya palais du peuple botika ba Rwandais na sena kuna se batata mibimba bino penza vraiment bokoko sondola senate bobima na bino pona mboka na yo obima ozonga na ndako pona mboka na yo bosala grève totale bo démissionner totalement bozozela nini tokoboma bino na kati ya Kinshasa toyebi bino tokonyonga bino na kati ya Kinshasa bokokimela na mboka nini peuple congolais totelema bana mboka noko nazongisa lisusu maloba yango omoni nécessité na biso ezali tokosolola masolo na bato oyo baza koloba tozoloba na bango langage moko olingi koloba soki moto aye koloba te ke mboka eza na occupation rwandaise totie libanda moto babengi Fayulu ayaka na poto awa na Belgique batuni ye eske mboka eza occupé par ba Rwandais Fayulu alobaki ça c'est un faux débat alobaki faux débat parce que na hôtel na ye bato oyo baluaka hôtel par mois afutisaka bango cher eza ba Rwandais donc bango basalaka na bango et puis Fayulu masolo no euti kobima oyo babindefisaka bambongo na butu na bato lokola bakimbuta wana donc bango na bakimbuta na moto abuti na kenge mikolo oyo ake kuna ake kosala propagande na ye bango nyonso tu bazongi na bakwen na bango tomoni na basoko na Kisangani F Bazaiba azosala naye kosala babengi yango enrôlement ekozala te po mwana ndo kalobaki na bango élection ekozala te moto andimi na ye kokende te ayebisi bino na miso eloko nini ye na bachilombo bango nyonso tu bakomi kokende kosala banrôlement pasi oyo tozokomona mboka na biso eza po totikaki mboka na biso na bafaux politicien wana ti lelo oyo bazokozwa ba $13,000 na bango bazokokipe kutu makambo mboka te bamosusu baza na Sénat bazwaka ba $13,000 na bango bapapa na biso ya kalakala wana baboboliko bangoyi mulunda bango nyonso tu moto babengi ye Kasanji gouverneur ya Kasai esika baza koboma bato ye nde mutu makambo ebimi ye nde mutu asalaki makambo pe baboma bato ya Chimbulu puisque na Chimbulu wana basi bateka ba concession wana mwana ndeka teki ba concession wana na ba multinational ya Canada ya Amérique po ba moni kuna ba diamant ezali soko biloko nini bakene ko timula yango balobaki na bango bobengana bato ba village wana yango na mwana wana utaka na Afrique du Sud azaki docteur kamwena nsapo lega lobi ke non awa population na ngai bakobima te tokokende te yango moni babomaki bango bazo continuer koboma tous les jours bauti kokutana 80 fausses communes boye bakina 4 fausses communes moko bazaka na 450 personnes to 500 personnes ya Kinshasa za 425 personnes mais za 425 personnes te po basala msusu na nzela ya Songololo na nzela ya Bakongo ba fausse commune Congo mobimbe komi fausse commune na fausse commune yango zo ça passe na motema komona même église oyo babengi ya Kimbangiste papa wana Simon Kimbango
papa wana akoti bawera sonde na nkamba akoti si Olive Lembe na nkamba akoti mwana ndeke na nkamba lelo papa wana tiki moto babengi na kombo ya moto ya yembaka oyo mama na biso chala mwana akene koyemba kuna o 4e président papa Kimbango lobaki ya kozala donc ezali pasi na ba église nyoso tuwana ezala ba église zo bapenga ba protestante surtout bango babomi vraiment babomi ba pasteur babomi mboka au mona moto lokola Kiziami na leki na télévision maintenant il est grand temps de faire partir Kabila parce que il ne gère pas bien non problème il y a Kabila les gestion et Kabila c'est un étranger ayaki wana aza occupant Kiziami na kutu sango uti ko bimalelo a uti ko botisa bana ya mundimina ya mwasi bana mike moko mwasi Kiziami na uti ko bazo benga papa mapasa atie mwana wana aboti bana mibale mapasa Kiziami na makamuna yebani akomi koloba wa oui il est grand temps maintenant Kabila doit partir tete bango nyoso tout baliaka na bango bangalasi bamama ulangi bango nyoso tuwana mutu balalisi Congo bakutanaka na butu na basimetiere po balalisa Congo na biso pongi yango tozolo baboye ezala bato tomoni olenga nkoya komi kolobo mutu moko azokoma français yebi na ekokoma te na Twitter ye moko ayekoloba moto moko asali compte akomi kosala bafaute kuna balobi ezangati naleki na ye okunji oyo bakangi 2 jours oyo ye ako ministre ya intiki akangi ya poste de télécommunication bakataki internet mais bakati internet 3 jours bamoni ke bato misusu bamoye basala misala eza te bacyber moye basala misala te bazongisi susu internet yango babi bazo kokata baza kobanga kokata internet bato tu bakoma kosala internet eza buzo bamoka kosakana te yango tolobi Congolais tokolanda moto oyo na monoko na ye akoloba eloko oyo babengi occupation tozali occupé ça fait 20 ans occupation tozali na bacolon les colons république ya Gombe oyo isika ba Janete bavandi ba hotel nyoso tu ezaka na Gombe ba grand hotel nyoso ekoma ya ba Rwandais makamu nyoso tu ezaka na république ya Gombe même atenide ya Gombe wana place zoe asala mwa nina yango wana zoa balobi mwana ndeke azali na asombi île de Mateba nyoso asombi ferme ya Kundelungu asombi na Kivu donc mwana ndeke azwaka Congo lokola yaji donc yango tango kokisi koyo tobimisa bato wana na libanda nazongiso maloba merci mino tometani pona kozongisela yo maloba tango ekoki poto bwaka bato wana libanda tokotikelaka bango mboka na biso timbula nini tango ekoki Congolais osi ososoli mboka ezali occupé tango ekoki Congolais osi ososoli kanambe azali étranger aza mwana ya Kabila te peuple congolais tozala bomoko bozela te bobanda kosala ba action to banda ba action ya CC penza ko récupérer ba o bazana ba quartier tokosuka wapi lamuka pona mboka na yo lamuka sala action pona mboka na yo nzambe na likolo azomona mboka o yi apesaki biso tolobaki na nzambe te ke pesaka bango ka mboka mokelo kula commune ya Matete biso te nzambe moko yebi pona nini apesa bango ka mboka moke bazonga kaka na kata ka mboka na bango wana biso foto récupérer mboka na biso advienne ou pourra tokozwa mboka wana makile tanga te tokozwa mboka wana tokobetana foto récupérer mboka wana tokobanga bango te foto zwa mboka na biso totelema peuple congolais badiaspora bososola bozala bomoko boluba liloba moko tozobondela occupation mboka wana eza mboka na yo mboka na ye mboka na ngai mboka na biso nyonso tobimisa bokipa na kati ya mboka towela nanu tosangana tobimisa bokipa toloba liloba kaka moko même jeunesse congolaise na kati ya mboka na ba province na kati ya capitale na Kinshasa telema pona mboka na yo lata kanda pona mboka na yo mopaya azofutre na quartier boluka moya kozomba ye bobeta ye bokata ye ata kokata eza mboka na biso tolembi tokufi mpe mingi mpona nini tonyokama na kati ya mboka na biso moko ezalaka te
na kati ya mboka na biso bazo nyokola biso boye ndenge nini tokoma besclave kaka na kati ya mboka na biso. Peuple congolais totelema, peuple congolais tosangana, lisanga ba congolais pona kobimisa bokipa na kati ya mboka. D'abord le Congo botika nyonso towela nanu mama Congo okozongela makambo no kisima bandeko mosusu ndenge papa alobaki ata oza na association na yo ata naza na parti na yo ata naza na likablo na yo ekufelite tika ngo nanu temporize ngo nanu yaka nanu tosala lisanga moko biso nyonso pesa ide yo kuna pesa biso to pesa to bimisa synthèse moko tokende biso nyonso lokula ba fourmi tokende kobimisa bato wana na kati ya mboka. Peuple congolais totelema tango ndeko aza koganga mboka ezali occupé, tango ndeko aza koganga le Congo au Congolais, tango ndeko aza koganga le Rwandais au le Rwanda au Rwandais. Asosoli liboso azalaki bongo te, mais lelo a comprendre ndeko alobi photo bima foko bima o alobaki journée morte soni soni moteki pizza na velo na kati ya Bruxelles lelo mbongo ya bana Congo makila ba Congolais mbonga corruption oyo azozwa po banyonga ba Congolais baboma ba Congolais mbongo wana ekoloba na kati ya mabomo na bango ekoganga na kati ya mabomo na bango. Bana mboka totelema pona mboka, bana mboka tosala makasi to récupérer mboka na biso tokozela décembre te po biso toyebi na biso élection exacte ka eloko wana tanga te eloko wana zo nyoko ba intellectuel batonda na kati ya Congo batata batanga bakendo kufuka makpona mwana ndeke na kati ya mboka na yo bosala hakuna ne bokoko ko récupérer yete bino oyo ndenge bozo yoka te tozo do bo sondola ba institution bo bima to pese bino peta mingi to bando lo bango banda kale bo bima boza ba collabo IDPS parti et sali 30 ans soki 32 ans IDPS wana zo travailler na Kanambe butu na Kanambe lelo na moyi muta IDPS wana premier ministre ba ministre ya IDPS batondi bebo yango ki ministère yango peto yoka na biso ata sango pete oyo nini makambo soni bozo kufila kaka mbongo. Félix alingi yepe akoma place wana mais moto batie wana moto na bango pe ya IDPS ma watro boko longa te tozo récupérer mboka boko ngulumaka na maborongo po yeba berero bino bosala noko zwa nanu maluba zwa 5 minutes yango mone donc yango tolobi mboka na biso futo bima na occupation po ezali son ezali mawa bato bakufaki na oyo babimaki les 7 na appel ya ne mwana seni plus de 40 personnes bakufi na télévision na bango RTNC comme télévision ba Rwandais balobi o bazali ba voyou bazali ba shege bato bakufi wana kaka 3 soldats na bango oyo yo soda balobi na yo kosimba mondoki te kwelingo simba mondoki o beta bandeko na yo noko na yo akoti noko na yo lwaboshi na pesi yo maloba opesa lwaboshi akoti. Merci noko tongo etani bona kosongisela nga maloba bandeko tozala bomoko mboka ezali occupé na kati ya mboka na biso bokipa bakota tosangana tobimisa bokipa na kati ya mboka na biso ezali ndenge wana pe kotikala ndenge wana pe cause na biso ezali juste yo vandi tango bazoloba tobima biso nyonso tobima to récupérer mboka batata wana bakota ba magie na bango na bakota pona mboka wana loba mboka wana eza ya bango moko mais soki eza mboka ya biso nyonso ba Congolais babiloko na bango na bikila na bango wana lelo tozoloba eza na impact moko te comme zéro comme poussière eza na valeur moko te eza na puissance moko te puissance ya biso nzambe to yebike nzambe mboka opesa ki biso il faut to récupérer mboka na biso nzambe tozo récupérer pe mboka wana mais il faut to sangana ndeko to loba liloba moko toza na makambo mususu te mboka ezali occupé boya to sangana nanu to bimisa papa na kati ya mboka na biso to tikali bana mama moko tata moko to kovana to sololi bozo sala retard pona nini boya bandeko to sangana botika ba distraction ko kendele limete pamba distraction ya pamba
bazo seka bino na butu so bavana kanambe na mabunda chilombo wana babandu kusola bino bazo mona eza normal papa Mobutu ye wana kufa bakunda kuna na Maroc biso to yobi yango tangu toko sikola mboka na biso kimia ekoti na kati ya mboka na biso avec honneur toko zo ebemba papa kuna na Maroc to yoko kunda ye na kati ya mboka na biso bakozo apeti ibembe soki ya Moïse Tshombe to yoko kunda na kati ya mboka na biso ndenge moko bakozo ebembe ya corrupteur wana Tshisekedi ba yoko kunda ye kuna na kamwana nsema soka mwana nsema kana so na mboka na nini Kabeya Kamwanga Kabeya Kamwanga merci papa bakende kokunda ye tala ndenge ozosimisa mama no touche mama bobela mobali na ya kufa o azaki président pendant 32 ans président tozaki na kimia tambola butu ndenge olingi kenda ta na province mosusu bazo yamba yo ndeko ma yebi ke suka nango mobali nanga ebembe wana ekozonga kaka na mboka na ye na Congo avandanye yo simisi mama no touche kende ko loba kuna oloba na nani yo ko loba ngona peuple congolais réponse ngo tozo pesa bako bana na maréchal bakiti mwana na yo botaki mwana na yo tafana ya kufi mwana vanda esika moko tesoki complice na bino nyos na mama complicité na bino na mama mwana musala kotambola beli liboma aza complice aliwa papa na ye ezo lakisa penza mwana wana tosi papa na ye te honore ton père et ta mère est-ce que honorer papa na ye azana malédiction please botala mikolezo ya ndenga kozala na lobi na bino botala d'ici décembre ndenga kozala totele mabiso tokende kokangola mboka na biso tokende kobenga na baokipa wana na kati ya mboka bana mboka commandant Babosha Koti inayebisaki ke maire ya na Bukavu banome ye komo na Nyamugabo wana eza kombo ya ba Rwandais ba tuti donc il a expliqué biso ndenge nini akomi envoyé spécial ya président pour la sécurité Moto Shisano et puis na Bukavu banome gouverneur asika Nyamugabo na pesi maloba. OK. Merci mingi papa Tongo Etani, merci mama Bena, mama Nangai, coupe sanga mwa maloba, vraiment botondi mingi na pesio mbote. Wandugu wapenzi, kama gisi mnavyofahamu radio yenu tukufu Bosembo tunawatangazia kila siku baada ya wiki, tunakuwa na matangazo mbalimbali tukiwaletea habari kemkem kulingana na yanayoyajiri katika nchi yetu. Tunawatangazia kwa lugha ya Lingala. Kama gisi mnavyofahamu nchi yetu ni kubwa, kuna maeneo baadhi ya wengine hawaelewi Lingala ni Kiswahili. Ndio maana ndugu yenu Lwaboshi iko pale kuwatafsiria na kuwapatia mengi zaidi ambayo yanatokea katika lugha ya Kiswahili, sote tuweze kufaidika na kuelewa kinachoendelea katika nchi yetu, tujue gisi tutajikamata. Lakini mbele ya kuingia kwa undani zaidi, wapendwa, tulipenda kwanza tuwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao mnaitika kuacha shughuli zenu mnatutega sikio. Kwa kweli tunawashukuruni sana, pokeeni shukrani zetu za dhati. Labda mbele ya kwenda mbali zaidi, mturuhusu nafasi hii tuweze kutoa salamu kwa hao wafuatao. Mama Bena na Pesio Mbote, salamu mingi kwa dada yetu Jean, dada Pirete mahali popote ulipo hauonekani, tunakusalimu. Salamu vile vile kwa mama Mose Kalimbaya, mama Mose ka tozoze la yo kota, tozana posa na yo kota mama to Pesio Mbote yo ndo za mama na biso. Salamu vile vile kwa mama yetu mzazi Kandido Keke, salamu kwa dada yangu Asta Mwaka so, karibu sana, tunakuhitaji na wewe tupatie mawili matatu Asta Mwaka. Salamu vile vile kwa ndugu yetu mama Antoinette, salamu kwa General Major Omela, salamu kwa Isabel Kongolo, salamu vile vile kwa papa Odo Kankeza, salamu kwa frere papa Makengo Mkutani, papa Makengo Topesio Mbote, salamu vile vile kwa ndugu yetu papa Tongo Etani na Pesio Mbote avec du respect Mokonji Nangai. Salamu vile vile kwa ndugu yetu Eric Salongo, mahali popote ulipo Eric Salongo, Lwabosha Pesio Mbote.
Salamu vile vile kwa ndugu yetu Lokobut. Salamu kwa vice president Ndala Ndala, kwa vie Clovis. Salamu kwa vie Seba, kwa papa frère prof mfumu wetu Lowen de Dieu. Salamu kwa papa Frégence. Salamu kwa ndugu yetu Fani Nzongo, prof Denoni Kibangu. Salamu kwa docteur Dodoni, papa Robert Aka, papa Jerry, ya Jove. Wako wengi ambao tuwezi kuweza kuwamaliza, lakini ambao tumepata fursa tunawasalimu. Hata na wale hatukuwataja, mko wengi tunawasalimu. Tunakuwa na kama vile mashirika tunasaidizana kwa habari, kama vile Congo Rizo, tunawasalimu wa ndugu zetu, kama vile Radio Bendele, wafanyakazi wote wa Radio Bendele, Congo Rizo, tunawasalimu. Wapendwa, mniruhusu dakika 2-3 nimalizie salamu za rambirambi kwa mzee wetu Papa Honoré Ngwanda, mahali popote alipo. Papa, watoto wako wanakusalimu, wanakuombea kila la heri. Mungu akupatie kinachofaa katika maisha ili uendelee kuishi, kwa sababu ni wewe Moize wa kesho. Moses, kama gisi Mungu alimuinua Moses kule Misri aende akatoe wana wa Israeli kule Kanani na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, na wewe Mungu wetu amekuandaa mzee wetu Honoré Ngwanda. Tunakuombea busiku na mchana, Mungu akupatie afya, akurunde mahali popote alipo, na hasa mama yetu mzazi, mke wa mzee Honoré Ngwanda, Lungunya, kwa uvumilivu nao. Mama, tutashinda. Pokea salamu za watoto wako. Bien. Maman Bena, est-ce que je peux savoir le thème d'aujourd'hui, s'il vous plaît, ou bien Papa Tongwetani? Bon, thème lelo ezali kaka peuple congolais telema tokende na kati ya soulèvement populaire to récupérer mboka na biso to benga na bokipa toza na makisolo mosusu te. Tokos, Mama Nanga, tokos, kitoko, thème kitoko boye, vraiment matondo mingi, eza thème kitoko mama. Bana Congo totelema, batoto ya Congo ambayo tuko ndani na wenye wako nje, debu totelema, tutoya banyangala kata ambao banavamia nchi yetu. Mada yetu ni nzuri sana ambayo Mama Benana tuletea. Batoto ya nchi tushimame kwa kuokoa nchi yetu. Maana ya kushimama ni nini? Ni kama vile mtu ulikuwa unalala, ulikuwa unaikaa, kwa kuweza kutembea inabidi ushimame, kwa kuweza kupiga hatua inabidi ushimame. Kama wanakupa neno la msingi la kusema, ulikuwa unalala, ulikuwa unaikaa, inabidi ushimame. Ndio vile tunasema Wakongomani, nchi yetu mahali ilipo, kwa kusema tuiongoe, tuitoke kwenye iko, inabidi tushimame. Kushimama c'est-à-dire tunaenda Bakongo, tunaenda Zaire, tunaenda Lubumbashi, tunaenda Lede Kasai, tunaenda Equateur, tunaenda Kine Malebo, tunaenda Nord Sud Kivu, tunaenda Manyema. C'est-à-dire sisi wote tuungane mkono kwa mkono, tushikamane mkono kwa mkono, ndo kushimama yetu, ndo kuwa debu kwa kuweza kuokoa nchi yetu mahali ilipo. Mabieneme, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya regionalisme, tuache mambo kusema hao wanasema Kiswahili, au wanasema Kikongo, au wanasema Chiluba, au wanasema Lingala. No, sisi wote lugha yetu ni Mama Congo d'abord, Mama Congo. Mabieneme, tuache kuangalia aba walitumikaga na Mobutu, aba walitumikaga na aba walifanya. No, tunaangalia nani kuna susi ya nchi, nani anafaa, nani Mungu anatuma. Tukiangalia vizuri, tukitasimini mtu anafaa, tukitasimini Mungu alimtuma nani, tuwe na esprit ya discernement. Bien-aimé, tuangalie ni nani. Hakuna mwingine, ni Papa Honoré Ngwanda. Twende nyuma yake kwa kuokoa nchi yetu. Bien-aimé, twende nyuma yake, twende nyuma ya mzee kwa kuokoa nchi yetu. Tushimame. Tunashukuru sana Mama Benana, terme kitoko anatuletea. Congolais debout, Congolais tushimame, totelema kwa kuokoa nchi yetu. Bien-aimé les Congolais. Pourquoi? Parce que tunakuwa kama vile baesklave mwinchi yetu. Comment expliquer tuwe baesklave mwinchi yetu? Les sans-papiers, baimmigrants, barefugie, ndo batukamate pouvoir yetu, batuhukumu, alafu tuwe nyuma yabo tunanyenyekea. No, ni kitu akisikilika kileweki.
Inabidi tushimame, tushimame, tusisubiri wazungu kutoka nje ndio tusimamishe. Par exemple, kama yenye tuko tunasikia ma réseaux sociaux, kuko huyu député wa parlement européen mu Belge alishimama akasema wazi, bakongomani munabaonea bure. Ule mtu aliwekwa pale ni Mnyarwanda, aliwekwa pale kwa kujua tamanipule. Balisha sema wazungu. Mais qu'est-ce que nous attendons maintenant pour se soulever, mes bien-aimés? Tunasubiri nini? Tutalala paka nini? Tushimame. Debout, mes bien-aimés. Ba kongomani bote tuko ndani ya inchi. Ba kongomani bote biko inji ya inchi. Tuwe kitu kimoja. Tushimame kwa inchi yetu. Soulèvement populaire mahali popote tulipo tushimame. Opération toyebi bandako, mes bien-aimés. Opération toyebi bandako. Ukiona nyoka na pita, solution ko pale. Fimbo, fimbo, fimbo. Ni wakumbushe kidogo wa ndugu zangu wa Kongomani. Kuko huyu mchungaji anaitwa Askofu Christopher Mutikila. Ni Mtanzania. Hayawahi kufika Kongo hata siku moja. Lakini alipaza sauti kusema ba Kongomani banabaonea. Ule mtu uko pale sio Mkongomani. Ni mgeni, banampatika tu jina la kabila, wala sio mtoto yake. Wala kuzaliwa Kongo, wala sio Mkongomani. Munayua kilimuua Christophe Mutikila. Fo yenye limuua ilitoka Rwanda, ilitoka Kinshasa kwa Banyangalakata, ilitoka Uganda, ilimfuata kumuua Tanzania. Kwa sababu gani? Anasemesha tu kweli. Sasa sisi tutashimama lini, mes bien-aimés? Tutaendelea kulala na kuikala chini mpaka lini? Batu ba inje balishaona kama bale batu sio ba kwetu, banatuhukumu sio wa ndugu yetu. Me sisi tu tunarizika mamiziki. Ukienda quartier unakuta kila avenue makanisa. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens, mes bien-aimés. Hata kama wewe uko mcha Mungu, lakini kama una amani, hauwezi kumuomba Mungu. Tumuulize Yesu basi, tumuulize Yesu. Kama tunasema nyinyi ni wa Kristo, nyinyi wacha Mungu kuliko watu wote, tumuulize Yesu. Yesu jameni alienda hekaluni, akakuta hekalu wanaigeuza soko. Tunamkamata Yesu kama ni Mungu, mtoto wa Mungu ni Mungu, ule Yesu ni Mungu. Lakini souvenez-vous histoire ya Bible, Yesu alireagir, alivuruga kanisa, bumanjiwa, bumakaranga, mameza, alisambaratisha. Akasema nyumba ya baba iwezi kuwa kama pango wanyang'anyi geuze soko. Ndo mtoto wa Mungu. Sasa nasiye tukubali Banyarwanda, ba Ugande, ba Burundi, ba Tanzania bana yala kwetu. Ndo ba hukumu nchi yetu, ndo ba tudikite, ndo watu wafanya hivi, mara remanye mapa na pale, kisi banapenda. Tukubali? No, na sisi inabidi tushimame. Terme ya leo mama Benana tuletea terme nzuri. Tushimame. Tushimame, mes bien-aimés. Tout réagir. Ce n'est pas un péché kutetea haki yako. D'ailleurs, les articles constitution inaturuhusu. We peke binafsi, conscience yako inakuruhusu. Tie Congolais, pourquoi mtu mgeni aingie mnyumba yako, aingie mpaka mchumba ya baba yako na ya mama yako, afanye kenye anataka, unakubali tu na shimama, unapuye? No. Na uko na akili timamu. Hivi tu abisikiliki, ça n'a pas même pas de sens. Ça n'a pas de sens, mes bien-aimés. Tushimame. Tushimame. Mainchi zingine kupata nationalité, il y a des procédures à suivre. Na kama ma procédure uitimizi abakupi nationalité. Mais aba Banyarwanda banayala mwinchi yetu, lini bana nationalité balizitoa wapi? Huyu mwenye iko kukichwa cha pays leo, nani alimupele nationalité? Nani? Constitution yetu inasema tu dois être du père et mère. Il est congolais du père et mère. Ou jamais tunayua mama yake iko États-Unis, tunayua baba yake ni Christopher Kanambe. Sasa alipewa uraia siku gani? Kwa nini tumukubali? Constitution inamtupa, iko pale, hata Lingala hayui, ni Kiswahili. Hawa chaku nationali ndo banamujazia makuru d'histoire, anaanza kujitahidi hata kwa Kifaransa. Ana hata sifa moya ya kusema huyu ni Mkongomani. Mukipata
nafasi mufate maudio zake za propaganda ya 2006. Alikuwa anasema mkiswahili Vital Kamereyolo wakanyinginyi kingi Kamereyoni nyinginyi kingi, ndo alikuwa na tafsiri Mulingala, ndo alikuwa anamtafsiria Mulingala. Est-ce que munambie depuis quand il est au pouvoir maintenant 15 ans alishaka toa ta discours Mulingala, anahutubia raia Mulingala depuis quand? Depuis quand? Kama akihutubia Kiswahili parce que Swahili iko langue nationale ya Congo, mais ani Kiswahili ya kule kuba Tanzania alikomalia kule sio ndugu yetu. Kwa nini tukubali kumtia pale? Soulèvement populaire, mes bien-aimés, tulamuke tushimame, soulèvement populaire. Na bale bote benye banaoa Banyarwanda, mettez-les à côté. Bale batu ba Kongomani banaoa Banyarwanda, tout veuillez les mettre à côté. Ce ne sont pas des Congolais 100%. Kwa sababu banaishi na manyoka munyumba. Siri tutafanya juu ya kuokoa nchi yetu, mafuite d'information banatuma Uganda, banatuma Rwanda, banatuma Burundi. Alors, bale tutafanya nini? Mettez-les à côté. Ce ne sont pas des vrais Congolais. Na kuko bengine bamba piyo ya Banyarwanda kama huyu Justin Bitakwira alisha kuwa Mnyarwanda kuanzia kulukucha mpaka kunywele, damu yake ni Mnyarwanda. Justin Bitakwira, batoto ya Kivu kama mnanisikia, ni ndugu yenu Lwaboshi, ninabambia kama mnanifata, ni ndugu yenu Lwaboshi, tunabambia mtu wote mwenye ko nasemea Banyarwanda ile Rwande. Justin Bitakwira ni Mnyarwanda, anakuya kufanya konferansi yake pale, meeting, mutupe majiwe, tupe majiwe, iko na bite bagawe nchi yetu, baianexe iwe Republique di Kivu di Rwanda. Anajidai ndo atakuwa representant fulani, batampa vyeo fulani, alisha kusinye makaratasi. Le Kivu sie msikubali yale, msikubali batoto ya Kivu, msikubali. Biko bana maintenir, bana mtiatia, bana mtoa mui ministère, bana mtia mui ini ma proposition, bana mtia kwa sababu ni pion yabo. Batoto ya Kivu musikubali ule Justin ni pion ya Banyarwanda, anatumikia pule Rwanda, bana mpropose atakuwa hivi. Anakuya Kivu, piga mayiwe. Batoto ya Goma, piga mayiwe. Batoto ya Goma kule Don Bosco, batoto ya nyumbani Don Bosco, ndugenu Lwaboshi anabambia piga mayibwe, mayibwe. Bana Beke Bagira, Place du 24, piga mayibwe, anafika mayibwe, mayiwe. Sio Mkongomani tena ule. Batoto ya Sud Kivu, Uvira, Fizi, Mbembe, Mbondo, mayiwe. Banyarwanda kwa nini wakio kukamate nchi yetu? Soulèvement populaire, debout toko nchi yetu. Merci mingi mama Bena, nazongisho mama Loba, botondi mingi na terme kitoko ya lelo. Merci mingi komanda Lwaboshi mwana nangai, vraiment pona kozongisela nga maloba. Vraiment ndengo lobi kaka batu fo batelema. Il faut moment to komi tozoko obligé, tozoko imposer. Biso nyonso to telema, biso ba Congolais. To loba liloba moko, po to yebi ke mboka ezali occupé. Fo to telema, tango moninga moko, oya zo ganga ke mboka ezali occupé. Alobi to bima, il faut to bima to récupérer mboka te. Ta la passion yo surtout na kata Kinshasa passion komi. Ta la passion yo koti na kata mboka. Bato bazo kufa na souci, bato bazo kufa na tension, bato bazo kufa makila na nzoto ezate kulia ezate, bato bazo kufa basuki bakomi na mokili suku bayebe eloko kosala lisusu te. Kasi biso tozala mwa nzoto makasi bandeko, tosangana tozala bomoko, to libere mboka na biso mama Congo. To banga minduki te, babangisa biso minduki te, bango babangisa biso minduki na kata mboka ya biso moko. Na 98 kuna na Kingasani, kuna na changu bana changu zone rouge. Bo yebi ndenge bo buka ki bango ko buka, mais lelo total ka déjà na quartier, na futi la na quartier, na somanda ko na quartier. To récupérer to bomi eta na butu. To zali suna mawate, to kanisa kike. Ba to ba yoko tika papa Kabila. Nzonga nde ba yoko tika po ba boma ye, ba kota na mboka na biso. Foto telema, to ko banga bangote.
to banga bango nini baza bamiyiba yo ekipe mboka na biso biso bakolo mboka fo tozala na courage ntango tozotelema na courage ekopesa témoignage monene na monde entier oyo esalama na mokili te ekosalama na kati ya Congo mokolo ya soulèvement populaire bozozela nini telema tokende na soulèvement populaire to récupérer mboka na biso mama Congo botika badistraction bolanda oyo elekaki na conclave bolanda banani baza na kati kuna bao bazobundela mboka na kati ya solo bao bayebi ke mboka na biso Congo ezali occupé na ba Rwandais tuti power ezali occupé na ba Tanzania ezali occupé na ba Burundi ezali occupé na ba Ugandais toko suka wapi toza na nationalité kaka moko bokende kopikola bato wana baza na kati ya institution tolobi na bango ba démissionner balingo yoka te bopikola bango bobeta bango bozo bansete bosasa bango ata kosasa tolata kanda ko bana tolata kanda jusqu'à quand tolata kanda faut to libérer mboka na biso bao bazo bloquer biso bao bazo kende kofanda kuna ba institution bino pe boko mona ba yene mabume vimbi bango ba ko pesa bino meeting domination ngo ba dominaka bino ya ndenge nini nga mama bena vraiment nani ngo ko dominer ngai bozo yoka bango na lubaki na bino baluka lobana ales bima soki te tozo boma yo awa koyo ko pesa biso message na bino lokuta te mboka ezali occupé yaka to sangana to bimisa bato ba occuper na kati ya mboka na biso bino bozo kende ko travailler na bokipa bozo ba traître bozo ba collabo botumbi ata mutuka na ye bozo na droit botumbi ata mutuka na ye bozo banga nini o ba okanga biso ba okanga bakangi etango soulèvement populaire réseau ya ozala libanda eza mboka na yo bazo kanga bat bikanga kanga kaka to yebi mutasale loko te moto poto bloquer ye tika to kanga ye ndenge ba bloquer Jean-Pierre Bemba kuna na la he telema mwana mboka telema pona mboka na yo Congo lata kanda santo opération bandako na quartier bozo yeba ba place baso bandako mais bozo zela nini ko récupérer moko te babimaka pe tango sozo ke na boutique moko baza makasi te soso ansele kuto eza mama makasi o banga nini eza mboka na biso nini to yoka te babomi Rwandais to yoka ba Congolais bazokufa ba Congolais bazokufa ba Congolais bazokufa ba militaire Congolais bazokufa ba policier Congolais bazokufa nini to yoka te ke lelo 50 militaires Rwandais bakufi babomi bango na kati ya Kinshasa to sa capable ko sala ngo o to sanga na 98 ezaki muke te to telema bana mboka telema pona mboka na yo eza mboka na yo ko lala ko la mokamboke kei jeunesse congolaise musala ni lozo sala na kati ya mboka telema tango tozolo bato bima biso nyoso pona mboka na biso bakokima nokotonga etani azali soki azali azwa maloba oui donc yango lobi biso tolingi koyoka lisusu makambo ba discours milai te makambo boye te tozo kopesa discours ke ba congolais bakolanda moto oyo aza koloba na bango ke mboka na biso eza sous occupation comment se débarrasser na occupation tolingi lisusu makambo te o boye te Chilombo na groupe na bango ba politiciens nyonso baza na Congo basalaka na ba Rwandais baza kobanga soulèvement populaire po ekobalaye bango nyonso po tozongisa mboka na biso na maboko na biso il faut soulèvement populaire puisque awa bauti komona mwana oyo babengi na kome Olive Lembe aye kobomba babiloko na bango ayaki na Bruxelles azotambola na bato ambassade ya Bruxelles na ya Paris mais touti kozwaka photo na ye sikoyo ke azongi donc bakomi pe kobanga bakoma koyana balati ba perruque bombi bilongi donc moyen vraiment koyeba makambo na bango ezalaka susu te yango bata Kinshasa bazoba o bino makasi na bino na ba musicien mais ba musicien bango so bazoya c'est normal puisque soit kobeta concert fois loba concert kobeta mokolo nini yango tozozwa bango facilement ba politicien lokola ba moto lokola basi bapekisia ya lisusu ate lokola mende misusu bayaka ba André Kimbuta bayaka mona balati lokola mwana mwasi abombami donc moya koyeba ezali te mais soki bamoni ye wana akozwa nkuba ndenge papa wana kengo azwaka nkuba na ndenge Sheo Kitundu batraka mutakala na basilipi mutakala na Angleterre donc biso tozo kosala likambo tolobi ke sikoyo tokomi komene komba na ndenge ya opération toyebi bandako
Ba toyebi mandako bana Kinshasa bayebi bango nyonso tu bato wana badondwa kawana bazokodondwa boyebi bango basalaka na Rwandais il faut kobanda kotia bango musukusuku moko et puis kosala basabotage ya bainstitution civile et militaire sabotage ningi ba estika yo osalaka osabote mosala wana puisque mbongo nyonso ya mboka ezokokende na maboko ya Rwandais mbongo nyonso tu ya Congo $, nyonso eza mpona Rwandais. Donc il faut que bandanit basalaki na France basabotage ya batrain basabotage ya administration basabotage nyonso estika banazi bazalaki koya komela batili bango babombe donc bango mpe bakoma kosouffrir ndenge biso toza kosouffrir yango totya molende tolanda kulutu Honore Ngbanda tobimisa bato libanda moto akoloba na biso ke mboka eza na kati ya occupation wana tokolanda nazongisio malo. Merci mingi noko tongo etani pona kozongisa nga maloba. Moto oyo akoloba na monoko na ye oya sosoli oyo penza ye kosotuka mboka ezali occupé ato osali sambla wana oyebaki na yo oza kolinga te mais lelo bandi kodéclarer notre pays est occupé tozala biso nyonso ya kotelema tobunda ndenge nini tokosala po torécupérer mboka na biso mama Congo to récupérer ye to lingi bato basolo baliloba wana tina kati ya Congo mais jusque là wana nsemi kaka mutazolo balikambo wana peuple congolais boya eloko babengi distraction l'air est grave momoto komi poto kende biso nyos na kati ya soulèvement populaire na ba mama na ba koko na ba tata na ba noko na bana mike to bima pona mboka na biso to benga na ba Rwandais pona mboka na biso to récupérer mboka na biso nyos fo to bima puissance ya population munduki ezaka na valeur te masasi wana eza na munduki wana présence ya population masasi wana eza na valeur moko te eza na puissance moko te nandimi na kufa pona mboka na ngai fo na bima pona mboka na ngai Papa Lobosh na pesi yo 3 minutes noko tongo etani 3 minutes oto kende ko clôturer megabyte na ngai ekomi na suka. Merci mama kupesa nga mwa 3 minutes. Watoto wa nchi ambayo wako nje na sisi ambao tuko ndani Bukavu, neno tunaweza kusema kwa kweli twende nyuma ya mzee Honore Ngbanda. Tumsikilize huyu mzee wetu, Mungu alitutumia anasema nini, kwa sababu bila muongozo hatuwezi kufika popote. Muongozo tunao ni mzee wetu, Mungu alitutumia Papa Honore Ngbanda. Hata darasani banakuwa na mwalimu ili mwalimu asikie wanafunzi wanafata, na ndio maana tunasema twende nyuma ya mzee. Lakini tukienda tunafata wafanya siasa ba politiciens, nchi yetu itaenda na mai, kwa sababu hii politika Kanambe iko pale, hana nia, hana mazumuni, hana shauku, hana hata chembe moya ya kusema na atachia madaraka. Iko pale anataka abaki pale milele na milele. Alishindwa kufanya uchaguzi. Kwa nini alishindwa kuprepare uchaguzi? Hawezi akafanya. Ndio maana banaleta za kuleta mwaka moyo miaka 3 batashanje constitution bana yote kenye batafanya. Na lengo lao banatafuta bagawe nchi yetu. Lakini huyu mzee Mungu alitutumia Honore Ngbanda iko pale juu ya union nationale, nchi yetu isigawanyike. Ndio mtu tutafata. Lakini hao wengine tusibafati. Angalia Kongo walisema bafanye soulèvement populaire, lakini bengine banakuya no ville morte kukase soulèvement populaire. Unaona kabujanja biko banafanya. Ndio maana tunasema bien aimé sisi wote nyuma ya mzee Honore Ngbanda, soulèvement populaire, tous les Congolais debout, notre pays est occupé par les étrangers, des Rwandais, touchi de batushi. Merci maman nazongisho maloba. Merci mingi Papa Lobosh pona kozongisela nga maloba. Oui, debout, tous les Congolais, notre pays est occupé par les Rwandais, Ougandais, Tanzaniens. Mettons-nous tous debout pour bouter dehors tous ces occupants. Totelema bana mboka. Totelema. Ezali kambeko zwa sanzate. Soki biso nyonso totelemi. Soki Congolais nyonso latikanda. Soki Congolais nyonso azali conscient que mboka ezali occupé. Totelemi tolobi liloba moko biso nyonso
tozo récupérer Mama Congo kala mingi te. Alors il faut totelema bo banda action opération bandako bana quartier bana kimbanseke kota na ligne njoko kuna Rwanda azate asoma lopango kuna te soko koti na kota ba masere wana kota te asoma lopango te na komina kimbanseke wana na ingasa na suka soko koti wana na sima wenze wana bakota nanu te na siforzal kuna siforko soko koti kota Petro Congo bazali te na sa fil kuna na kata matankumba Rwanda basumba lopango te ozotika bango ozo lekata na butu na ba mulunga kishasa ezalaka avandi na veranda na ye bwaka ta mulange machacha fongola bwaka kune kwela bango mikusa wane sila kate bana njili kota kuna na njili brasserie quartier 13 kuna quartier 12 kota na maya nsangi kuna lokulo zoke ngingasani asuga na quartier Révolution to telema pona Mama Congo bana matete bana kisenso telema bana ngaba bana lemba bana monga fula to telema bana makala ngunza telema bana bumbu bana ngiringiri telema bana maluku bana selekinkole ben telema bana mpasa bana ya kimbansek bana masina bana njili to telema bana limete telema bana kalamu to telema bana badal to telema bana barumbu bana komina Kishasa bana komina Gombe bana lingwala to telema bana mboka bana kitambo to telema biso bana banda lungwa to telema biso bana ngaliema bana selembao to telema mboka ezaliko okipe bana kisenso telema pona mboka na yo to zala bo moko oya lingite nyata ye kolabo bo banda ko yeba bampaka batata wana tilelo bavandeli mbongo corruption butu mbongo mboka na yo ndoko kabela mopaya yela mboko na sansala okabele kezo asumba ta sosolia mopaya elo yo kendo kofuka makobondela ye na kati mboka na yo na mabele na yo na kati ndako na yo comme esclave na ye yo comme mwana na musala ezala kate noko tongo etani zwa 3 minutes na yo. Nope. Ok. Yango tolobi kaka te to telema to landa lisusu bato wana te toza na posa ba ville morte te dans un pays mort. Toza na besoin ville morte te. Toza na besoin bato ba bima basala soulèvement populaire. Bato fu ba bima po moto ba mova sakanya lobi mwana ndeke président na bango asepela mimi na ville morte puisque azwaka moto na ye ake kotambola na moto puisque ayebi ke ville eza morte bato bakozala na nzela te asalaka moto na ye na ba ville morte donc bakomi kosakana na biso mpe kotyola biso mpe kofinga biso po eza foti na biso po bapoliticien nyonso na Congo bakendaka na butu kosenga mbongo epai ya mwana ndeke yango ntango ekoki tosala soulèvement populaire tobanda na baopération na baquartier opération toyebi bandako tokende tina suka ezali te kaka un jour faut kobima tous les jours ti mokolo ekosala 3 jours te bakwande bakokima nazomosilo maloba mama na nga bena esengo mingi émission kitoko mingi merci mingi zwa maloba merci mingi noko tango etani pona kosongisela nga maloba ekosala une semaine te soki biso nyonso totelemi pona mboka na biso kotelema wana tokotelema ya libela ya kofanda lisusu te to récupérer mboka na biso Mama Congo bokomona bango ndenge bakokufa na kati ya mboka ndenge babando kobondela biso bandenge babando kokima bawo bazosala erreur bazali kaka totelema biso nyonso pona soulèvement populaire totelema mboka na biso ezali occupé toza na raison à 100% devant Nzambe na biso devant monde entier eza mboka na biso kolota pongi te moto akowuta Brazza moto akowuta Angola aya kolibere Congo ezali yo nde Congolais ezali yo mboka ezali ya yo nana wauta na pays mususu ya kutia makele na kati ya mboka na biso to chasser bokipa wana to telema to chasser bokipa wana to telema to chasser bokipa wana moto atikala kate so balobi to bima biso no na soulèvement populaire biso no to bima bona takande santo bo silika bo se révolter bo déclencher loko moko kuna na kati ya Kinshasa le to bimi mbala moko
mbala moko ndenge tokobima ti tozoko arracher pouvoir eza kozonga na ndako te tokobima tokolala libanda mpo na mboka na biso bana Congo ba oyo balandi ngai ba oyo bazalaki na boccupation ntango oyoki likambo ya mboka na ngai eza occupé na kolamba na retard na kosala likambo wana nsima nalanda nanu mama Bena ndenge azoloba merci mingi kasi ntango olandi biso olandi noko tongo etani olandi komanda lwa boshi kasi kaba pe lisolo te lisolo kaba biso ba diaspora tote yakako nana aza na ndeko na Congo te tote yaka bandeko komona esengo mokilo te esonga kitoko esengo lola tango ozomona esengo na kati ya mboka mopaya mboka na osondoli na nzambe koloba nini totelema mpo na mama Congo toteyaka bandeko na kati ya telefone WhatsApp esi ekoma ata bakangi internet lelo lobi bafungoli eza pe participation monene ozosala ngo na kati ya WhatsApp ozosola bandeko na ozoyebisa bango totelema metango ozoloba yo komeka kobima te okokufa yo ozobloke mboka wana yo ozoyebisa ya bima te yo ozobloke mboka mopanga nzambe telemi liboso na yo liboso ya mwasi na yo liboso ya bana na yo otie vi na yo na danger tokotelema biso nyonso mpo na mama Congo fo tolibere mboka wana merci mingi na bino nyonso natondi bino botondi lobi eza lendi bolanda mama Moseka la dame de fer à côté ya lisusu please mardi botia matoi mercredi bolanda commandant lwa Bosch à Katoland jeudi bolanda yeme noko tongo etani na papa Makengo vendredi botia matoi samedi tozongeli lisusu la dame de fer mama Moseka bongo dimanche toya kokuta lisusu na mama Bena mbote na bino nyonso na bandako na bino ntango ya kolelalela mpona ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na nzambe kita mpona kosikisa misala ya satana moto itisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto itisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka loboko na yawe ezali ya kosembola mako ekolo epambolama mpe ekongo obambo na nkembo na yawe sembola loboko tomona nguya na yo kati na ekolo na biso osala minene utayo mandala bato bobongisi nini mpona mboka tomeina pasi ya temps pour tout yaka tobandela elongola yo yaka mokonzi yaka tobandela motongo ekolo elongo na yo tala turuku ya basomi ya kongo batelemi mpona koyamba lipambo likote epai na yo sembola loboko na ekolo tolingi tomona engo na yo sembola loboko na ekolo tolingi tomona engo sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya satana na mboka makilama Yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya satana na mboka sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya satana na mboka makilama Yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya satana na mboka moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka sembola loboko tomona tolingi komona elonga na yo na kombo na Yesu toyembi elonga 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 elonga
lokola belia na Kongo Yesu moto na yo ekita ya satana na mboka Yahweh loboko na yo ya bokeseni na kombo ya Yesu elonga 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 na Yesu tobele ni moto kitisa moto na yo libosama profeta bala Kongo toyeba konzonzambe sembola loboko mombali ya bonzambe tokambola mboka elongo na yo tokonfese elonga elongo na Yesu elonga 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 kitisa moto na mboka ya Kongo tobeleli moto na mboka ya Kongo loboko mombali esala bokeseni tokango na mboka elongo na yo elongo na Yesu elonga eza elonga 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 toyembi elonga na Yesu elongo na yo elonga ezali elonga elonga je confesse elonga